Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox Nabino Yeyo D7 de la presse, votre humble serviteur. Moi na musala Nabino abanga kanzala na liwa na banga kolobate parce que na kotika koloba mokolo TV ko bongo na radio. Merci beaucoup na ndenge bopona ngai et na plateau j'espère que vous remarquez toza deux personnes nazana yelenge moi si azali pe concert na ngai chroniqueuse désormais toko Robert Anaï Masolo par rapport à la situation sala et puis par rapport à la sujet oyo nalingi na lobela bino lelo nanu Masolo otoko soanaye avant na lobango na pesimbote na bogard de la presse derrière la caméra. Merci beaucoup malgré intérim il y a $7 pour conduire depuis Brazzaville. J'ai commetté ça sur ma caméra mais lelo na leki liboso ya caméra pour na ko assumer intérim parce que Moussa Leza Moussala. Merci beaucoup na bébé secret de Belgique. Merci beaucoup na Moussa na soto ça une opportunité no sozo pesa bandeko no basala et merci beaucoup na ba abonné nyonso ya chaîne Oyo ML TV 1 bo s'abonner na ML TV 1 bo s'abonner makasi ekosala bien. Voilà na repesa ba joyeux Noël na bandeko nyonso likamni na kama na joyeux anniversaire bo joyeux Noël na bandeko nyonso to ba soutenaka chaîne Oyo ba partenaire ya chaîne Oyo bozala vraiment malamu na ba Noël na bino tout et j'espère que les gars qui bien peut bozo continuer bien na pesimbote na Chief Mata papa na Samuel donc na peso bambote belé Curtis Lamata na peso bambote Jean-Cile Lolé le véritable carte illimitée donc na peso bambote ebele héritier Louvumu héritier Louvumu gauche magique talaka yo héritier Louvumu ya biso ya veya depuis libanda kunozo beta le mamabidi omoni na bwaki yo lisusu awa na bwaka yo kuto oza mupayate na bwaka Jerry Kobetox bwaka ko marqué na rataki yo na voyage oyaki na kin et na ba match Raja contre Vita oyaki awa na rataki yo vraiment le mamabidi ba kuku na yo Patrick Mbombo na pesio ba joyeux anniversaire et puis Mami de Versas ba mbote na yo Platini Luzolo on appelle mina na Facebook Diogo ya solo Platini Luzolo papa Nado na Christelle Bafossette donc na peso bambote belé die sila bambote na yo et puis ya biso ya kini awa Cisco de mosquée voilà tozana tanti na biso awa bonjour maman bonjour Kimi ezali na bandeko nous surtout j'espère que peut-être bazo occasion otala yote bazo pe occasion mona yote ba bengo ba mesana na kubengo désormais de ba otala une émission oyo na kombo ya nani la grande baleine pourquoi la grande baleine misa munene ka poza munene pe moi conspirance pe na kati ba correctier za munene mahamba minene nyoso minene Boni Moussala pour ozape concert nango ozape chroniqueuse Boni Moussala déjà ningo entrée déjà ningo koti c'est bon Moussala les gars bien très bien les autres ont discuté no sujet oyo na yebi ki osala ka émission ya sans tabou na moko ya ba chaîne ya bandeko na biso o bazape na libanda na poto et puis bazana na coordonnateur na bango coordonner à Bogard de la presse. Mais biso de notre préféré to yamba tout le banan nous sur des sujets à liboso ezali pourquoi lelo ba fille oyo bozo ya na internet o bozo sala musa na internet lelo bokomi ko envier kaka ba émission ya sans tabou parce que yo sala ka chic amour lobelaka sans tabou pourquoi bolingi ka sans tabou po sans tabou yango nezo pesa makambu ezo pesa mibali ezo pesa ba western to ezaka bozo sala ngo na ko conseiller bandeko na bino. Non, merci. Émission Santa Wezara a été pour la raison ya ba western ya ma campagne non. Eza vi ongana na sara lango. Vi ongana ngusina ngo ya ba bolingo. Bolingo a passé donc natala ki expérience mo na zana ngo na meka partager na bande ko na ngai. To meka bien ko évoluer na mabango bolingo. Bolingo oyo vivaki bolingo e desevaki yo ba mwana mobala desevaki yo yango lobité déception ba pesa kinga awa po baninga na ba ko na mabera te na sunga bango c'est ça non
nga pe ba décevoir nga pe la décevoir bato donc eza vice versa donc émission eza moi ça mobile nde bolanda yaka moi c'est un pour son abika nga ba décevoir nga yo na pesa émission peut-être ça beaucoup plus particulier na base donc nga pe na décevoir bango pe ba décevoir donc sikoyo na santa bwana ndenge bozo sala kango obiki bana poto ebele bazo déplorer bozo sala santa bu mutakala na bino tolo ba bien mutakala na bino comme plus exposé au moins na santa bu boyo kut na kamwe na bengi on émission nga to sala moi analyse olati bien olati pantalon kangi nzoto no mo elamba mais peut-être place au sala kana yo moko mono olata couper mukia wa muto s'exposer tout ça pour kaka epesa vitesse makambo batala ngombangu mbangu be comment non émission ça tabou et ça raté que exposer nzoto non nga juste pour la conseil moni bien que pratique théorie ça la pratique peut ça la mais il y a un conseil donc le bana nga moi ça mobile bo vana ndako bolanda nga ina sunzo to na panzi moi ça na ça soit bolanda olanda nga so ah mon a déjà que moi ça doit séduire mobile na ngai tu vois ya mwana donc c'est fait ça na ye na mai na nga sika mpepe na nga sika ba genre na ndenge na nga mais est-ce que vous avez que tonton monsieur peut balinga moi systématique peut mon analyse moi mon qui pour attirer bango bien surtout quand tu vas hôtel na base na bango sur place mutu hôtel na ndenge surtout na poto pe au moins c'est une émission bon to ça rani to edikaramas au moins dans ça les locaux mais na débordement au moins na ko exposer tant so on l'attendait sexy oui on l'attend sexy mais on l'attend que on a la télé on mo na panza makoto na sanité on na moi aussi na pena mutu kwa atala blona nga weza ye moko ya ye personnel donc na ko exposer na mutu ni osote comme de no mona ba ndeko na biso abasine ba osala na kizete na pena ton jugé te mais na lobby ka mais quand même oyebi ke bande na bina basi bazo sala ba débordement na mona ki dernièrement awa en tout cas nga na za mulanga pembe na banga ka mutu te parce que pour na ko tika ko loba mokolo TV ko bongo na radio na mona ki leki na ebite soka ko za leki bon lelo pe batu kuma ngamba boya ko benga batu baleki na TV ba boya ngo concert na yo moko asali émission ba yambie na sous-vêtement donc na loba na caleçon alaki caleçon na nini soutien ya pamba ba yambie na émission bon wana quelque part biloko la peso déranger pe bana poto ils ont dérangé pe poto ba bibo so be c'est la bango éducation ba na bango to c'est éducation bana oui ba ma mususu kutu africain akoma ko adopter examen ba poto donc on a tout ensemble wana ça mamna yemta ki bongo donc ngala ça mamna ngaya ngai oh c'est la grande baleine wana yepesa nani mais na mystique a fourmi pe yo pe so banga banga ko la systématique to popo jango pe komi bongo jango komi système ya mutakaliser la type moi systématique à libérer moi muke boye bongo siko soko zo banga bongo mote quelque part pe et ko fino pe moi muke te non banga te na nzoto mabete ya mabeko to bazo exposer na nzoto mabete na normal donc nande na babiloko oya ngai donc yeso la kise mutakana tamsunga ko la kise loko ya nga on peut ba attirer nga la ndenge est-ce que na tout non question moko lelo pe bana pote belé ba mi tourner na bi ke bébé secret de Bruxelles aza kozala ako contredire ngate est-ce que pour nous ça l'émission sans tabou faut que là ta kaka sexy ko tout est sexy le lobby sexy ça peut y aller parce que na ba fête ba tout soupe ba ki na trop sexy oui mais à moitié ni to ya kotikala makamunyo so libanda faut que émission ya sans tabou kolata bongo bon et ça dépend non tu ko balika mangoti et ça dépend ya mutu nenga meme ya idéologie ça dépend idéologie ya mutu bao ba kendara moitié ni bango biso pe bato kendara ba ndenge na biso pe biso mais alors la question opposée que ça le rendre tout na ngai pour la musique congolais ba comment tia moi ba bêtise na carte est-ce que si le lot soit réponse d'autres na donc remarquable que la musique congolaise ba comment tia ba bêtise na carte non tout ça toi na carte pour ba comprendre j'ai ndele ba yembaki ba ndeko na biso pe muso baza kuna ba yembi bango pe ba adopter ngo j'ai déjà siko na tuna no question le Paul parce que na auto tuna question siko pour na osala sans tabou il faut kolata trop sexy to à moitié ni o ba ser na biso ba olata ba ndeko na biso pour te pe belé bazo déplorer nango bozo lukela bango ba problème ya ko panza mabala ya baninga lelo ba so teli ba fille o ba sala sans tabou baza plus na vitesse à makasi sensible ba ningo mona mobala pototé est-ce que ça informé nango na yo na yebi tolandela ngo nalandela ngo natalaka mais
nga na ye wana émission sans tabou donc ekeka kopenche te kenya kende mpona mobali oyo otone te donc là na mino naye koéduke manse na mobali na mwasi donc mwasi akozala na kokoso tout pas même mobali akozala na kokoso nde wana naye koaporte pierre na ngai na libala moko boye ngaki ebeba ekendaki déjà epenche eye na redressa ngo na ndenge na ngai donc sans intérêt ya mutu moko boye wana mutu bato baotalo baolobaki ye azoloba nde kaka boye ntango akokota lisusu na bango lisusu makasi omona mpena ko mosala mabe kutu koleka na baoyo tobaya awa balobaka kaka mais oyebi ke lelo surtout na bamibala nord toloba bien lelo bachroniqueur na bachroniqueuse tomobala mingi batuka ya libanda mais yebaki bato ya libanda nord mpe baza trop exigeant aza na bafamille na ye mwasi mo basalaka émission sans tabou moi ate créela bino mpe mwa problème est ce que ekozala passable na famille peut-être lelo mpe mobali soki aya sollicité j'espère que ocontinue osala émission sans tabou te mais de fois là na ndokola ezalaki otala maboke théâtre tezalaka maboke otala maboke omona mobali mo boye na mwasi mo boye balali yo kutu okanisela kwa mwasi na mobali oyebi oyebi tokola ti otala yango okanisela kwa mwasi na mobali mais bamwasi na mobali te bajoue ka scène yango wana donc so famille ya mobali na nga ekoexige nga mpona makambo nasalaka émission tabou non ya importance te ya mosala naosala mosala naodemontre mutu okuta na famille mosusu neti jitunga plus jitunga baocomplike o mabe auto omukashika ya ujuenza bimaluwe biachanana ce qui est important mobala linga tu vois oyesu mobala lingi yo oconvaincre mutu tout ata mama azalaki boye aolala ce qui est important no yango wana premièrement amour so tali mpe na émission sans tabou beaucoup plus amour ka mutu erenie yaka bolingo po tovanda boseparamo siko bolingo yango mpe ozoba bolingo yango obiki bolingo le tosala eti bilan 2018 obiki na poto mabale kabwani bamisu bakwei na bandako étage na 3e niveau na mwasi na mobali bwa moko akufi moko abiki bamisusu azokangela mobali biloko mobali azomifilme ye moko bato bazomona réalité na mabale kabwani makasi tina bachroniqueuse est-ce que lelo yo ozopesa bato assurance ke okoya koteya bango makambo wana esala te 2019 tokota yango kasi yango wana émission santa boyiti okomprendre yango te yango wana na ye yango na pusi bango ndambu po topesa ye bango marché bo travailler mais tomona résultat okopesa ye bango marché oui bo travailler résultat eza négativement tomeka na ngai bopusana no na bandango ebongo mpona koteya bato oyo bazonyokama na bolingo efoka na émission sans tabou to kozwa mpe bon osali nde basere na biso mosusu basala na poto akoti na bible na image na direct abali nde koteya bato to apartir kaka ya kini ape obali nde okomi no mpe na biso maa paster moye eza te kaka efoka mission kaka sans tabou nde oteya bato na bolingo paster eza vocation mais mission boye eza kotanga ya deux choses différentes oki paster mpe batangela ngo tokoke mpe mo bakura mbangombango ya théologie mais oyo mpesaka ki paster na ndenge mosuku ya mokili mais nazoteya ti oyo mpe naoteya bongo nasana opanza te nazosangisa kaka so otali mpe na bible ezasangisa bolingo nyonso eza kati nayo oteyaka. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolanda biso na pesa pe ba vrai na nga bambote belé Pacheco Munyanga le roi de Michigan depuis les États-Unis talaka yo beta nzete na mai ndenge to sola ki wana Azmak la canadienne ma petite chérie depuis Canada Niki la mère des garçons Shakira Gucci Angèle Ameza ba champagne la pesa no bambote belé wana ba vrai na nga ya Canada le roi Simba Otemaya Shakira Gucci na pesi bambote belé champagne bienga talaka rayo et puis français tu yoyo bambote no malgré o solate o lobate et puis dodé ma vomi sa moto na nzambe c'est femme mokonzi na fetete na ebité na kufa voilà to comme kene na shito shité lelo analyse no sala par rapport ya bandeko na yo pe ba sa musala mo na yo to ba ka santa bouté ba chroniqueuse le commis et le bogard de la presse a contredit ngate le commis système Rambo 1 Rambo 2 Rambo 3 le mutakala non a ba publier le bi mutakala bogard de la presse lobby a gérer Kobetox lobby ya ndeko kuna et analyse nin oyo sala par rapport ya nyoso to nezoleka pour mon alem sous bogard de la presse
azalaki bolingo na ndeko mo place balingana toyebi te mais tant bakomi kokabwana komo comprendre te na mboko oyo bamopesa bato invitation ya kokabwana ngo eza nini mutakala na internet yebisa biso likanisi na yo par rapport à nyonso ezosalama wana. Bon kanisi nanga ezaka ke matisa mwa miko toza bato toza bato lero tolinganaka toyebanaka te ke tokokabwana oyebi aa bongo mai koyaka tosatanda nango te meyaka parce que eza vie mais par na ngai kote mwasi bamibali basikaka kopesa basi nini bapasi mobwe na mwasi naolinga te mobali mobwe apesanga pasi mobwe ekomisa nga baniveau mobwe faire chie ngai na ndo raisonner na sa nini revanche nini osali soki na revanche nasona na telefone nanga na babitakala no banini yosani naolukaka na sabotango na sabotango wana mpe apeka solution tata omo apeka solution te donc topesanaka bapasi te po nyonso wana esala ezaka zuwa ezaka pa zuwa zuwa moto esala eloko wana moto apiblie zuwa eza ya kindoki mais est-ce que yo obi par na yo mibali batika opesa basi pasi donc il sait que okoti mama na analyse na 2018 pe tomonaki tolo mokala mingi te bimaki awa tomoni 2018 onde ba mibali plus nde moto bapibliaki bango yango confirmer que mibali nde baopesa basi pasi mingi bongo asala nga yo lo te kana moto ya mabe wana zwi mama lo no ya bimisi c'est toi loko esala nga malamu sikona zongo suna loko esala ko malamu otala ngo peso eke pa mutu mususu eke anya mutu mo pasa nini asepela ngo pasa ngo eke pa maki ngandi ngo utiliza ngo siko omoni so ce qu'on a zala nga kimia opesi na nga kimia no garde it eka pesa pe bandiono pa basi ke ata mabe ezali ata papa pesi opasi mais botau pe ya moninga même émission ngo yango eye kasi on a bi na pesa ki bino devoir bokoki na bino te nga mo na ye na ye ko récupérer nga na pesaki yon na lobby oza na passe toza na passe te nyonga bolingo futa maka na bolingo ebango nyonga bolingo futa maka na bolingo nyonga bolingo futa maka na bolingo yo kasi nyonga bolingo te muntu mo ba ya kabelo mbongo oza na shot na carte oui yon nga mo na ye aussi ça bolingo aussi ça bapasi wana bolingo te mais bapasi wana babiloko mike wana question mo pe bato songi baloba na nga mingi lelo na s'inspirer nzamba fumuki mbonga salinga kena poser question babi ba fille mingi o ba présenter émission sans tabou bazala ba lesbienne na habité ya so bokale na posa sala ba tuna mingi ba fille ba présenter émission sans tabou bazala trop ba lesbienne eza ya solo nayebi te donc peut-être oyo alobaki amonaki ayebi la plupart oyo asalaka na bango jour oyo akoloba ngo obi mais kana kovanda na balene otala pe observe mpo balene alingaka nguma oyo oprésente déjà lobi yo olingaka nguma nga alingaka nguma bato bayoka deya nguma baocomprendre oui nalingaka nguma makasi donc lero oyelaka masolo wana wana te ya tobeta masolo ya bolingo nde tosola kitoko. Voilà, j'espère que ça lui fait plaisir. Bandegogno surtout il y a ML TV 1, bébé secret de Belgique, de Bruxelles. J'espère que au CPL Makasi, ndeko ya biso mwasi to komi ko chité, likanisi ni nyoko pesa na bateau yo, poto ko taper 2019. 2019 pe to ko tango na kolela lela tene bandi ko bele bale na bolingo. Likanisi ni nyoko pesa selon yo, pour émission nous en sans tabou, il faut na tika quand même olo ba pe na bandi ko na yo. Pour bolingo etambola bien. Yango moninga pe na créaka une émission mbeto eleli pourquoi? Parce que papa zopime la maman systématique, maman pas zopime la papa systématique, yango mbeto eleli lelo yo ye na chic amour. Moi likanisi ya moke oyo koki ko sala bango bien déjà l'émission nango et sala bango ka bien. Papa maman de commence mobile na ye na moko la grande baleine wana. Elo na olobakaka l'émission sans tabou ils a beaucoup plus l'amour bolingo. Leur toi na bolingo, toi na bato za na ba facilité ma belé sans que batinda biso parce que amour on peut tinda sipo biso ça là. Là totally 2018 ma belé ya mabé qui na ba bolingo. Yo na sika na banda ki na bité peuple na ngaso kufa. Na ye ya ko libérer moi ba pota mike wana ezala ki wana. Et quoi, en 2019, tout le monde a bonté. Papa, maman,
eloko eleki na kati ya bolingo eloko eleki dialogue eza te liboso eza kosolola lisolo eleki nyonso ayozoba eloko eleki kosolola eza te bato mosusu babaka betasol moto eleki makambo nyonso lisolo eleki nyonso papa kouta mosala mama kouta place boye boyambani bosololi makambo ya journée olela bosolola la bosola mona mo basensation moko bozokota mama la kozoyamba papa ça va journée lekaki nde eya te ke papa mpe eya te ke la baoyamba te ozalaki bastresse na mosala eya te omema bakanda makambo mosala eswaka na mosala omema bolingo lokola kalufungula basoda repo sali te ata omo papa mama la koyamba oyo mpe mitika na nzoto na maboko ya mama mpo mokili yango esalamaka ya bongo voilà pour moi ça na autorité nyonso ata mobali azalaki ndenge nini melaka mona mwasi mwa elo kam mi soit pas maman au moins babilo mo mais yo zolo babongo na contredire au moins mpe bi mwasi aza na autorité nyonso mais eza basi mususu ka tendresse musisa tendresse ekata na moni basi wana misisa tendresse ebi ndenge nini akova na mobali ngona na contredire yo moni basi wana misisa tendresse ekata na bazongo pa mibali ta mwasi mutu akomisa mobali mutu akomisa mwasi motema mabe oui attrape akomona mabe mingi mobali mutu akomisa mwasi motema mabe mais sans quoi mwasi aza être mo sensible mwasi alingaka bachérir ye mobali pa alingaka bachérir ete babiso bachérir comme tosi mibala nzoto mikebo tolingaka bachérir biso makasi so olingi nga bachérir so olingi ka mwasi na bachérir voilà olingaka eleki nyonso là non tu mosala na so eyamba o déjà au moins que eyambeli yani eza différent ata obima libanda osantisi ke non koyamba eyambeli ne etali eza différent papa wana yamba mosusu. Voilà, merci beaucoup vraiment. Wana conseil babi eyambeli eza différent etaleli mpe eza différent tika koyamba mama ozoyamba mama ondiri ozokema be ozoyamba papa ondiri ozokema be donc c'est un peu ça. Moi bambote na yo na bandeko nyonso balandi yo na chaîne na biso dédicace nanga ba joyeux Noël nanga non na les bogards de la presse mobile mogu le bogard de la presse puis dédicace nanga na ba o nyonso bolinganga po ba na ba se bele ce qu'on a bati ba nani balinganga ba nani balinganga ba olinga yo na ndenge ba émission ba olingo te na ndenge tu nelanga systématique te na ndenge ba émission ce qu'on tellement ba se bele noye ba te walinganga to yo walinganga te po ba saka ebele siko émission elingesi na ngombe ba question zo yaka ozobongisa nini ntango baomona osala émission ya santa bobike bato bosala émission ya tabu bokenda awawa sikoyo bozala na système moko mondi osaki na émission wana est ce que okosalelanga te na facebook na nga to na whatsapp na nga osalelanga kaka bongo esanga bien natinelo ata mwa sa moko te mosusu mpe azani kaka client aza bolingo no te client kaka apesi yo $100 yo osaleli te kasi client wana te omoni na biloko wana bajalousie moko ekotala bakosa yo te eyaloka kikamadiera mwasi na mobali yana mwa basuwa mo ekotaka wana aomoni kote mosusu asali nini abendi no maseki omoni eloko wana yango nakosala ngo te wana mpe alimbisa ya mbongo mosoka bo $1200 na 6h so olingi ngai osaboni oyo omona nga kaka oyo okani na oloba. Voilà, merci beaucoup. Aussi c'est bambote na yo. Aussi c'est bambote na biso balinga basi ebele o balinga nde wana oyeba non lutanga bakumbu. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso bolandi biso na ML TV 1 bo s'abonner makasi azali ndeko moko place osala musala na chaîne oyo ya bango to bagito ya na bagito ya mbaye to lobela deux sujets. J'espère que tout sololi par rapport à ma fille quinoise au bazo osala ba sans tabou malgré bazo fingisa bango mais après si likanisine ndenge nini akobanda kosalela émission na ye. Voilà na komi na suka na pesa lisusu mbote na bandela Chief Mata papa na Samuel bambote na yo ba joyeux Noël et puis Curtis Lamata na peso bambote belé Jancy Lelo le véritable carte illimitée la peso bambote belé héritier Luvumu gauche magique Diogo Nabiso les mamabidi bambote na yo na kotsaka ba joueur pe Bobo Ngenda depuis Luanda na peso bambote na yo yana batu ndeko batu ya Fifi Ngenda pe depuis Luanda et puis na pesi Patrick Mbombo bambote ebele Mami de Versas bambote belé Platini Luzolo Diogo na peso bambote belé et puis Platini Luzolo papa na do na
Christelle Bafossette, voilà, papa na Christelle Bafossette, et puis Diesila Bambote Nayo, Cisco de Mosquée, Bambote Nayo, Ebele, j'espère que Bolandi Biso, tout ça, Elbino CG Oyopo, Toye Bako Bongisa, l'ikanisson nga pe na repesa na suka bolingo, ezelo kwa ba jeté, ya omoni ba ser na biso bazoya ka ba pesa ka batu, ba biso ba gérer to kima na biso mo mke na ba politique, mo mke na musique, mais tango ndeko mo boya ye pona te ya bino, bolo bateki kaka, ayete, bango ba buzoba. Et puis, eloko bandeko bobosa na bakomaka plus 18. Et puis nga naza muto na ba polele, so ba komi plus 18 te bobenga nga na ko démarrer bango ba komaka plus 18 et puis ba lo baka papa maman longola bana liboso ya ordinateur to ya télévision. Parce que na kin be mission ya sans tabou comme le ka minuit. Mais minuit moi na 5 ans na lalité. Bana 5 ans lelo ti minuit baza na TV. Biso minuit kala to bando boule ni minuit bomaka mais minuit beba nango minuit comme nango ya kato. Bana ba mo sakana nango. Donc bo tenir pena bande na biso rigueur te. Merci beaucoup. Bo s'abonner na mltv.1 et ko ça la bien. Pacheko Munyanga le roi de Michigan, Salakande Tolobaki, Azmak la canadienne, Salakande Tolobaki, bébé secret de Bruxelles. Merci beaucoup. Quant à moi, je vous dis bye, je vous love. Restez toujours branchés et scotchés na chaîne Oyo. Bye. Original.